Wana bato wana baza bato oyo balingi bili te, baza bato oyo balingaka Fally te. Yo yebi makambo yango, musique ndenge okoma kokende te. Fally kozwela bill visa eza problème te, eza problème te. Problème eloko nini bokomisa yango grave? Mpo bino bapotanga akenda kenda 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 kenda, alongwe Maison Mère, basali le marquis, aye Kisasa, akendaka poto na ndenge na ye. Sikoyo soki Fally aza na facilité wana, yede mwana Mike azwele mbata mpo aza invité na ye, mabe eza wapi? Bayi bakobeta ntango bato bakolobela yango trop. Ata balobi na bango, ekoleka nango. Bila kotikala kaka bili. Babi bili ngulu. De Banza London TV. Mwana nini yango amankaka Kofi oyo alekaka na TV? Mwana Quartier Latin aleki na TV, azofinga Kofi. Tangelanga mponga namonaka nanga te. Par contre, bapesaka ye respect tant que vie na bango, papa ye mpe bafongolela bango motema. Est ce que Kofi bango mpona sentiment to senti ke eza eloko moko ezaleka te entre na bapetits? Eloko eza nango te. Ye moko kaka vie azomikomisa yango eloko, parce que ye na esprit na ye, il faut ye azalaka kaka toujours na top. De Banza London TV. Papa Chéri azwi 36 visa oyo ye moko alobaki na monoko na ye. Nayoki yango na monoko ya Papa Chéri na aéroport avant bavoyage, azwaki 36 visa. Bapapa Chéri, makambo bavisa kutu tika na yo, bosana na yo. De Banza London TV. Totika kokabolaka yango, ezoboma ndule. Tokabolaka te clan Wenge soki te ba bamaster. Fally akotia mpe moninga coup de pouce, moninga mpe Ferre mpe akotia baninga coup de pouce. Awa sikoyo basele oyo bayembi Dynastie oyo Ferre aproduire, eza nango soni te. E bango na bango na Wenge, ça se comprend. De Banza London TV avec De Brino Original. Vous êtes les bienvenus chez vous, amis téléspectateurs. Il y a des Banza London Télévision dans votre émission Totika Place na Culture. Ils allaient représenter par un moko. Mais c'est Mago, l'apôtre de tous et les journalistes, autrement dit, Mobali Nzambe. Déjà, merci Nzambe apesi biso makasi makoki ya komona lisusu mokolo ya lelo, parce naloba yango, le fait ya kolala na kolamuka, mpo opesaka merci mingi epai ya Nzambe, parce que Nzambe nde apesi biso encore pema ya komona lisusu ntongo ya lelo. Ebele na bato baza na bakoma mosusu na kati ya basalle d'urgence, mosusu na kati ya bamorgue, mosusu na kati ya basalle d'op. Biso tomoni ntongo lelo, c'est important na moto kopesaka mingi merci epai ya Nzambe. Yango biso bamago sa Nzambe ezalaka mobulu. Lelo na émission ya référence, naye koyamba moko nabenge opérateur culturel, parce que aza moto atenaka tout autour ya baartiste musicien, tout autour ya culture na biso, na nkombo ya Héritier Mvuki na la crèche, c'est-à-dire big manager à travers mpe na baartiste ebele ya mboka. Bon, ayaki na mwa déplacement, bete mwa tour libanda. Lelo toyei koyamba ye awa na fief na ye, place makambo esalamaka. Et puis nazo réannoncer encore na bandeko oyo balingaka Patrick Muyaya, porte parole ya gouvernement. Bandeko ya Funa, soki na mposa kovote Patrick Muyaya, obeti kaka 476 476 wana. Soki obeti yango directement, otape epai ya Patrick Muyaya. Donc topesi ye mbote. 476, bovote Patrick Muyaya. Bandeko ya Funa tout, boza na mposa ovote, boluka bajeune, parce que bajeune baza venir alobi. Bovote Patrick Muyaya 476. Bokoka mponi Mago alobi ma Patrick Muyaya, parce que Mago azalaka politique eya mboka na biso. Aza jeune, aosala makambo mabe, il faut quand même kopesa maboko. Nasengi na bandeko baa libanda, bandeko ya Kine, olingi ovote na Funa, beta 476, Patrick Muyaya, l'espoir du demain. Alors merci na ndeko Bob apesi biso prise de vie. Bob Kokisa Yangi Yura Pro, tokobeta mwa moke masolo ya musique, basortie médiatique esami ebele ya baartiste ya mboka avec Héritier Mvuki na la crèche. Toswana na ye mpe par rapport ya évolution ya musique ya Congo. Alors Bob afungola caméra. Héritier Mvuki, bonjour. Ouais, bonjour Mago et puis bonjour na Debanza London TV. Debanza London TV, na peso mbote kotoza et na babone na yo pe surtout la chaîne Debanza London, London TV. Voilà. Na pesi bango mbote. Boni voyage eleki nango quand même malamu? Ouais, par la grâce de Dieu, voyage elekaki bien. Tokendaki pour 2 semaines, tokendaki pour une semaine. Mais nga nasengaki supa mokonzi apesaki nga mwa une semaine, aketala famille, tozongi na biso. Ezalaki voyage privé mpe ezalaki voyage ya mosala? Non, ezalaki voyage ya mosala. Tokendaki ma voyage moko officiel na 87e sommet ya Assemblée nationale ya Nations unies, place Fatshi fallait ya aloba na salle ya Nations unies wana. Tokendaki par rapport ya yango. Ezalaki nango juste voyage ya 7 jours. Après naye kosenga permission epai ya mokonzi na nga Patrick Muyaya, nde apermettaki ngai naketala mpe bandeko mosusu bavandaka kuna. Nde nakendaki na ville ya Charlotte na Raleigh, natali bango et après une semaine nazongi. Donc tosalaki, nasali lokola 2 semaines libanda mboka. Eloko nini oremarquer libanda? Mouvement ya libanda ya Kini, eloko nini oremarquer? Bon, na libanda vraiment osentir ke mboka na bango eza bien. Organisation, makambo na badomaine, na badomaine tout, donc mboka na bango vraiment eza assis. Voilà. Ocomprendre? Donc so otali vraiment mboka na bango, ozala na souci mpona mboka na biso. Ocomprendre? Construction, domaine tout, vraiment, en tout cas basala effort ke mboka na bango vraiment ezala stable. Amérique eza mboka moko bien, baza na stabilité ya makambo presque nyonso. Moye tokɔta kutu na badétail eza te. Donc so tolandi infrastructure, omona vraiment ke y a pas match, y a pas photo. Donc en tout cas, na mokuse, mboka na bango eza bien koleka mboka na biso mosika. Très bien. Nauti koloba nga na début ya émission mpe na sommaire na nga, Funa tomoni Patrick Muyaya, porte-parole ya gouvernement, atie mpe candidature 470. 476. Voilà. Nde na osenga na bana Funa nyonso, toza kaka na candidat moko na Funa oyo aza Patrick Muyaya. Donc biso nyonso bana Funa, nsima Patrick Muyaya. Donc bagerda, bapiero, bamama Tsuke, basolange, baguillaume, biso nyonso tout nakomi na Kalamu et puis na Funa, tozaka nsima Excellence Patrick Muyaya. Donc 476. 476. Naosenga na bana Funa tout, molobeli ya mboka, molobeli na biso ye wana, toza toujours nsima na ye. Très bien. Héritier Mvouk na la crèche, nature ba awa nakoki kobenga opérateur culturel parce que eza moto otraînaka tout autour ya baartiste, oyebi makambo mingi ya culture ya mboka na biso Congo. Héritier Mvouk, totali basortie médiatique ebele euti koleka awa, également Koffi Olomide pa ya sango, totali Fally Ipupa eke lokwa question réponse. Kofi asala émission, Fally aye mpona mama bavisa ke ata so passeport no eza vide, so abi epesa, apesa ordre bapesa yo visa, esenga crédibilité bakopesa mwa baintercéder na mona sese wana nalongi na komonela makambo. Est ce que aujourd'hui, lelo tolobaki Koffi Olomide azolobaki l'âge qu'il a aujourd'hui, makambo nyonso azosala, bazocombattre ye parce que ntina ezali? Est ce que Koffi Olomide lelo aza combati? Aza na ye combati te. Mpo na nga, mpo na nga, Koffi aza combati te. Ye moko azomikomisa combati, mais eza na motu moko azocombattre, eza nango azocombattre. JB ye wana azali libanda, Wera ye wana osala makambo na ye, Fally ye wana azokebeta New Arena na ye. Losiko nani akocombattre Koffi? Et puis Koffi, ndenge oyebeli ye, bakocombattre ye te, baganye ye mpe. Koffi oyo oyebi vraiment, Koffi oyo leve quadra koramani, tout ça, batitre ebele ebele ebele, est ce que eza na musicien congolais moko akocombattre ye? Jamais. Eza peut-être baboule ya vieux. Vieux azomona kaka neti makambo ndenge ezokendela, ezokende bien mingi te, azomona lokola bakocombattre ye. Mais mpo na nga, bazocombattre ye te, mais eza temps, il y a un temps pour tout. Ocomprendre? Bavieux faut bayeba kopasser relève, c'est tout à fait normal. Mutu tout okosala oyo okosala, mais relève ezalaka. Alors vieux faut ayeba koaccepter relève, omoni? Mais mpo na kolobake bazocombattre ye, en tout cas nandimi te, mpe namoni mpe moto akocombattre ye. Otalaki émission Aigle asali na Nana Boduga? Si, natali émission ya Aigle asali na Nana Boduga. Omoni ke à partir ya vieux Rambo, ndenge alekaki na bosolo na politique na badire na ye, nde apesi Aigle couloir, ocomprendre? Nde apesi Aigle couloir mpo Aigle azwa aloba oyo akoki koloba, parce que il a dit de n'importe quoi. Fally aza mwana Koffi. Koffi faut azalaka fier na Fally, mais Koffi akolekaka na batv te mpo banda kotiaka bacroc-en-jambe na makambo ya Fally. Batuni ye makambo bavisa 54 visa, alobi bazongela ye après concert soki bamoni 54 musiciens na plateau. Nde na podium. Na podium nde batuna ye question wana. Tant que papa ya Fally, tant que sage, tant que mokolo, ezalaki réponse oyo akopesa te, ozo comprendre? Parce que orchestre ntango evoyageaka, evoyageaka kaka na bamusicien te, evoyageaka mpe na bato ya bureau, evoyageaka mpe na staff, evoyageaka kaka na, ozo comprendre? Et surtout, surtout baconcert neti ya minene oyo basala minene wana, esengaka vraiment délégation. Fallait quand même basepelisi bamaster na ye ya Bandali, bapeti na ye na staff na ye, ozo comprendre? Mais jamais ye akoka korépondre ke soki tomoni 54 personnes. Ye avoyage na bato ebele, alobaki ye avoyage na plus de 54. Est ce que 54 bazalaka na podium na ye? Nombre ya bato oyo ye amemaka, est ce que bazalaka na podium ya Koffi? Je ne crois pas. Donc vieux afongola motema oyo wana aza mwana na ye. Soki Fally asalaki émission na Nana Boduka, peut-être azobeta masolo ya bavisa, azobeta boye, azobeta boye, parce que ye alekaki eza na bosolo na politique, asololaki mabe par rapport ya makambo bavisa. Il a dit quoi de mal par rapport ya maloba na ye? Oyo bato bazoloba ke apikaki pikaki, Fally, fallait répondre parce que bato baloba boma beni ye alobaki. Faut tala émission, ça ne sert à rien nga na bana kozongela makambo oyo Kofi alobaki, mais tala émission, okocomprendre nini Kofi alobaki oyo ya bien te. Yango esali mpe ke Fally mpe asali émission na boduga. Bon, émission ya Fally kutu osentir ke azoloba nini na Kofi te, azoloba ne kaka, mais na maloba ne wana, baréponse mpe ya émission ya Kofi asalaki na bosolo na politique eza na kati. Yo na ngai toyokaki ke les premiers artistes congolais résident na Kine, déjà d'habitude ayelaka biso basala minene, c'est Kofi Olomide. Toyebi depuis un certain moment, un certain temps. Et puis moto ayela biso mpe kombo ya U Arena, c'est lui. Toyebi ke moto akobeta yango liboso, Kofi Olomide. Malheureusement, alobaki na monano ntango ayaki Burna Boy abeti yango, ata su premier artiste africain te oyo akobeta U Arena, parce que Fally abeta yango. Mais du coup, toyomona à un moment donné Kofi Olomide mwa conscient comme lokola mwa complication. Tomoni Aigle apesi le 25 novembre akobeta na U Arena, mais koyoka Kofi Olomide koloba, apparemment bapropre bana nde moko abimisi na misoko ndenge bazobundisa ye cccc. Bakobundisa ye par rapport à quoi, Mago? Aza na mwana moko oyo azobundisa ye te. Kofi apesa date, alobaka akobeta moto ya liboso, akopesa date. Tomona Laurent Sokoko aleka, asolola, bakobeta bato ya liboso, bazopesa date kaka kala mingi te, kala mingi te. Awa Fally apesa date, ka apesa date kala avant Kofi abanda kosala baémission ke akozala artiste ya liboso africain akobeta wana. Wana Fally apesa eza date. Tondimake moto ayaki na U Arena monoko, c'est Kofi Olomide. Kofi moto ayaka nango. Voilà. Mais ntango ayaka nango, Fally abeta, ekɔtaki mwa mbrema, makambo bakombata, babiloko mwa bongo, baconcert yango ebetamaki su mpe erataki. On dirait mpe ke makambo bavisa mpe epesaki mobulu na makambo bakombata, erataki lisolo yango, elimwaki. Après, Fally aye kopesa date na ye, date oyo azobeta, apesaki yango avant. Ntango Fally apesi date nde toyebona Kofi azongi so, alobi akozala artiste africain ya liboso akobeta. Fally asalelaki yango problème te. Est ce que mpona Fally alekaki na télé, alobaki non, nga nalobaki boye, Kofi te? Eza sali mpona mututu mututu oyo amoniki akobeta, akobeta na ye. Ozo comprendre? Ntango Verambo aleki, alobi ke ye akozala moto ya liboso, tozwaki yango normal. Bon, Verambo abeta, après soki ye abeti, toyebi ke Burna Boy akobeta. Après Burna Boy soki abeti, après Fally aya kobeta. Tomoni kaka ke ndenge alobaki ye moto ya liboso, tozeli, tozeli date ya Laurent Sokoko. Namonaki epa Frank Stemai, alobeli makambo yango, akopesa date. Tozeli, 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 tozeli ti mokolo ya lelo. Mais Fally eza te ke date apesi yango lelo, apesa date na ye depuis. Kolala kolamuka, mwa mwa ezokende, bamwa ezokende, bamwa ezokende na ndenge tokomi pembe na date. Mais kotalaka vieux Rambo neti kaka ke comme Burna Boy abeti yango, ye akobeta yango. Akobeta yango su te. Na ndenge Fally azobeta. Wana eza bassesse, eza bassesse. Mais à écouter quelqu'un alobaki, nga mpo na nga balogique oke, ngai fo nazala moto ya liboso nabeta yango. Soki nabeti yango, soki nabeti moto ya liboso te, ekosimba te. Donc nga mpo na nga eza kaka nabeta ya teke, naza na balogique te fo nazala kaka moto ya liboso. Soki nga moto ya liboso nabeti, moto ya mibale kobeta, nga mpo na nga nalala pongi te. Koyoka bongo, apparemment raisonnement Fally en réalité ndire bapiki moko tokende na ngambo. Alobi te, azo répondre ka vieux na ye, mais intelligemment. Ah, ok. Ocomprendre nde vieux nalobaki yango, ye aye koloba ke ye aza na ntina kobeta liboso te, aza na ntina mpe kobeta nsima te. Problème na ye eza ke abeta yango nde bien. Moto asololaka nde bongo, ozo comprendre? Po eza salle, salle eza wana, fo baartiste baya kobetaka. Bo yo sikoyo ko moto boye abeti, ngai nakobeta su te mpo moto boye abeti, eza na sens ya na sens te. Ntango yo ozolinga ozala kaka place ozolinga ozala wana, Nzambe akabanda okitisa yo kaka, abanda okitisa yo. Biso basala moko bazala bapionnier. Mais bakitaka. Baza mpe leader, azali kaka leader. Bien sûr, bien sûr, bien sûr, mais akozwa kaka bashite, akozwa kaka bashite, po mutu tu soki amati, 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 suka na ye, suka nango il faut akita kaka. Ocomprendre? Donc ata omati, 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 suka il faut kaka okita. Très bien. Lelo toyebi ke na époque moko boye ezalaka ye basali nyonso to minene oyo na poto. C'est vrai ke bavieux Tabu Ley babeta na bango baolympia, mais en tout cas eleka bana ebele. Kofi ndoye kofungola, afungoli Olympia, afungoli Zénith, afungoli Bercy. Bravo, ezalaki époque na ye. Mais lelo ce n'est plus le cas, ozo comprendre? Lelo ce n'est plus le cas, il faut accepter yango, eza normal, eza logique moko. Donc eza normal, il faut accepter yango ke autre temps, autre mœurs. C'est comme ça la vie. So na bi lelo o placer lelo Koffi Olomide na musique ya Congo, otie place nini? Aza icône, aza légende, asala bapreuve oyo tokoignore te, tokoboya yango te. Mais il faut acceptaka mpe élévation ya baninga, ocomprendre? Ok. Faut acceptaka mpe élévation ya baninga. Il faut mpe ntango mondi neti kutu na ka ya Fally, mwana Koffi ya palin, Koffi faut azalaka vraiment fier. Bana bano bazocombattre ye, bano bazotiele bacomédien, balingi te ke ya progresser. Mwana moko azocombattre ye aza te. Papa nde fa fongola motema mpo na bana, fa fongola bango motema. Déjà fongola motema lelo baza. Azofongola te, azofongola te. Yo omoni te, aboyi bana académie babeta na Quartier Latin, babeta baconcert na nkombo ya Quartier. Parce que basololaki ye mabe, basololaki mabe. Héritier, vokata yo mpe susu neti oza na nani place ya asolola ye Koffi. Mabe eyebisanga mpo ngai nayebi na nga te, mpo ngai natalaka Sam Chitu, asalaka baémission, asololaka bien na nkombo ya Koffi. Modogo kutu asalaka ne baémission te. Gibson ye wana, soki awuti poto, ye azalaka na vie na ye. Koffi mwana nini yango amankaka Koffi oyo alekaka na TV? Mwana Quartier Latin aleki na TV azofinga Koffi, tangelanga mpo ngai namonaka na nga te. Par contre bapesaka ye respect tant que vie na bango. Papa ye mpe bafongolela bango motema. Est ce que Koffi akoloba bango mpo na sentiment to ozosenti ke eza eloko moko ezoleka te entre na bapeti? Eloko eza nango te. Ye moko kaka vie azomikomisa yango eloko, parce que ye na esprit na ye, il faut ye azalaka kaka toujours na top, motu mosusu akozala te. Lui, il est comme ça, avivaka bongo, aza ndenge wana. Oyebi yango très bien. Babebana bawera mpona nini? Babebana bajibe mpona nini? Eza kaka makambo basuccès. Soki moninga bomata, ye asepelaka te. Ye faut kaka ye azalaka na top. Or na logique ya mokili, ata omati, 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 sukasuka okokita, sukasuka mpe tokodayaka kaka. Très bien. Donc ça ne sert à rien. Héritier Mvuki, bandeko bakolemisa biso so bozoyoka makele. Tozali na place oyo, c'est-à-dire toza na victoire, c'est-à-dire victoire ezalaka na ba ezalaka na baactivité ebele. Boremarquer ke nasali émission libanda ya plateau mpo Héritier Mvuki mpe aza na makambo na ye, aza na réunion moni nalandi. En tout cas bosupporter quand même mwa makele oyo, mais je crois que son est impeccable. Héritier Mvuki, ntango olobi ke Koffi apesaki Laurent Sokal na TV oyo, tokopesa date, voilà, voilà, machin ki ezongi, tomoni bacombattant baye, mwa complication. Fally asalaka nini? En tout cas c'est pas une publicité pour Fally, mais étant que étant que baartiste biso ya mboka, il faut toyebela quand même bango. Asalaka nini mpo abeta baconcert place oyo baconcert ebetamaka su te, notamment, pardon, na lisolo ya Accor Arena ecréa mwa makelele. Namoni mpe ya bacombattant mosusu balobake lokola déjà apesi susu date, tour oyo nde ozala libe balibe. Est ce que oza sûr, le 25 novembre concert ekobetama na France mpe so makambo esamaka liboso oyo etika basouvenir ya mabe na mito ya bato? Concert oyo ebetama nango po l'État français ayebi ke eza na artiste moko congolais résident ya Kine, azalaka mpe na résidence ya France, afutaka impôt na ye na sol français, aza intégré, afutaka impôt na ye. Donc l'État ayebi ye, donc l'État akozwa badisposition mpo aprotéger ye, abeta concert. Ozo comprendre? Mais bambutumbutu oyo eyelaka Fally yango mpe oyo eyelaka Koffi mpona bacombattant yango mpe kaka eyelaka Fally yango mpe kaka eyela baartiste tout yango mpe kaka eyela Wera yango mpe kaka eyela JB yango mpe kaka eyela eyelaka bango nyonso tout. Mais par contre Fally alonga yango parce que je crois peut-être eza problème ya organisation, puis na baproducteur oyo babetisaka ye, et puis na ndenge obi concert moko yango abeta, je crois série moko na Zénith erataka boye, abeta yango te mpona bacombattant. Fally akota procès na gouvernement français, ocomprendre samba, parce que aza artiste oyo afutaka mpaku na ye na sol français, et puis makambo na ye ezalaka bien organisé. Bato oyo bazobetisa ye mosusu baza baproducteur moko oyo baza bafutaka baimpôt na bango, bamakambo na bango tout na sol français wana. Mundele aza obligé aprotéger mutu oyo akotisaka mbongo na mboka na bango, asala activité na ye eleka très bien. Donc tozosupposer ke concert ya Fally ekozala, ekobetama nango. Est ce que tokovivre kan ya Accor Arena te, mambo eleka na Aix Bercy? Ata makambo elekaka wana, elekaka ndenge elekaka, mais concert ebetaka, ozo comprendre? Mais sikoyo mais sabotage esalama, baacte moko barbarie ya mabe esalama na France, toyebi, Héritier. Mundele aza mayele ebele, azwa badisposition, azwa badisposition. Bandeko na biso faut bayebaka ke mboka wana eza mboka na bango te, eza mboka bafrançais, ozomona? Donc ça ne sert à rien bozala contre ndeko na bino congolais aza kobeta concert. C'est vrai, makambo bozo revendiquer et c'est tout à fait normal, baguerre na baest, bamakambo ebele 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 bozo revendiquer, mboka ezokomboka ezokoavance te. Par contre artiste wana Fally avandaka na Kisasa, akendaka na Est, ayedaka bato baza na Est, asalaka effort ke mwa ambulance apesi mwa eloko boye na Est, asala yango. Mais bacombattant wana, je ne crois pas que bafutaka ticket, bakita te na Est, baya ata kotikela bato ata babilamba. Nandimi teke basala yango. Ozo comprendre? Donc quelque part, Fally ya ndeko na bango, aza Congolais. Basolola na ye, batika ye asala mosala. Eza kaka Fally te, baartiste nyonso tout, batika bango basala mosala na bango, baexerce misala na bango. Pourquoi kaka baartiste? Baraison na bango oyo bapesaka biso ezalaki par rapport ya régime oyo eleka ya Kabila. Lelo Kabila azalaka te, tozwa Fatshi Béton. Balobi même rythme, babi même rythme ya cadence, kaka même rythme kaka to na cadence. Raison na bango clé, raison na bango clé ezalaki plus que moto azokumbela masolo a Congolais te, balingaki ye te, alingi baartiste bazosoutenir ye. Alors bango balingi makambo wana te. Yango omoniki tokenda ndenge tokenda wana, bakenda ndenge bakenda wana. Bravo, tofélicita bango parce que baza kobundela cause moko oyo eza exact, eza juste mpe réel. Mais lelo oyo Fatshi wana ka Fatshi Béton auta, Fatshi auta na Poto, master na bango ti azala na bango, avanda na bango, azala mpe combattant. Lelo combattant moninga bino, combattant azwi pouvoir, mais c'est mieux kutu bino bozala nsima na ye, botya ye poids, bopesa babulu, bopesa baidéologie, au lieu que boya combattre baartiste, tout ça, tout ça, c'est pas bien. Voilà, on va changer le chapitre. Ndeko Bob Kokisa na rappelé na bandeko baotala ngai, tozopasser na baélection. Moi, je ne suis pas vraiment dedans la politique, mais le roi toa bacongolais, on est censé olobelaka politique ya mboka. Funa oza na mposa voter, voter Patrick Muyaya 476. Patrick Muyaya, je crois aza jeune oyo asalaka mosala ne bien. Biso nyonso toyebi histoire ya Patrick Muyaya na Congo. Nani lelo akomi porte-parole ya gouvernement. Olingi ovote na Funa, en tout cas pardon, 476, Patrick Muyaya azala, azala. Alors Héritier Vouk, likambo ezosala bato mwa soni, moi je sais pas nabenga yango eza soni, parce que aza artiste ya mboka, aza na baempreinte na ye etikala, aza mpe lokola déjà légende na génération na ye, Bill Clinton. Ntango tomoni lisolo ya bavisa ebimi awa, Fally pabi basurprise ezali. Mais aujourd'hui bato bayo comprendre ke Bill ape parmi bainvité ya monene ya événement ya le 25 na yo Arena ya Fally Ipupa. Mais Fally asali Bill Clinton démarche ya visa oyo déjà Bill akenda bapoto na Wenge oyo mpe r Bill asali carrière na ye mpe adépasa dépasa, mais akomai na bango mapoto mwa bana ebele. Mais Fally azweli ye visa. Est ce qu'en réalité, namoni selo asali yango interview, abi eza soni, eza soni, eza touche te, baki esalela ye visa bosolo bino makambo ebebi, baobimisele, baotangela mabunga? Bon, eza kaka peut-être mitema mabe ya bamusicien na biso ya Congo. Celeo na Bill Clinton bakala bamakambo na bango, bayokanaka bien te. Toyebi, tozalaka na yo na matanga mama Tshala Mwana, omona comportement oyo Celeo affichaka epa Bill, ndenge aya apesa mbote, tout ça, tout ça, banini, affichaka comportement moko vraiment ya bien te. Celeo Scram, napesi yo mbote, natikaki na New York. Aza États-Unis. Tozalaki na ye kuna, tozalaki na ye, tokutanaki na ye, tosolola trop. Fally kozwela Bill visa eza nango problème te, eza nango eloko te oyo okokitisa Bill, mpo Bill eza bapoto wana si akenda, kenda, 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 kenda na ye. Mais moto aza koinvite eza Fally. Bon, soki Fally soki aza koinvite Bill, démarche ya visa. Bon, soki Fally aza koinvite ye, c'est tout à fait normal, basalele mpe démarche ya visa. Oyebi ya su secret te, ezalaki secret, mais bimi bato bakocomprendre ke Bill mpenza aza parmi bainvité, puis moto asali démarche Fally. Mais Bill faut azala na concert wana parce que Bill aza légende, aza icône. Bill aza na incapacité osala démarche ya visa? Aza te. Te, bato bakoloba yango ti. Bongo ntango Bill avoyageaka liboso, akendaka ba États-Unis, akendaka ba France. Te, France akendaka te, akendaka su France. Ça fait un moment, ça fait un moment Bill akendaka su France. Ezwi ntango molai. Oui, ezwi temps. Mais ezaka Bill kaka te, baartiste ebele bana Kisasa bakendaka su. Mais nga toyeba makambo ya visa ya Bill parce que yango nazoloba no, makambo ya visa ekomaki mwa compliqué mpo na Bill kaka te, mais mpo na baartiste nyonso. Ah. Mais si. Papa chéri baki États-Unis, bazwi plus de soki 50 quelque visa. Te, azwi 50 quelque te. Là, au-delà même ya 50 quelque visa. Papa chéri azwi 36 visa. Papa chéri azwi 36 visa oyo ye moko alobaki na monoko na ye. Nayoki yango na monoko ya papa chéri na aéroport avant bavoyage, azwaki 36 visa. Bapapa chéri, makambo bavisa kutu tika na yo, bosana na yo, ya nango makambo moko te oyo bakoki olobelaka yango. Papa, bato balobela yango, babela basika bavisa. Eloko ya sika eza te, bino nde bozo comprendre te. Eza yango, eloko ya sika eza wana te. Papa Wemba amema plus de 150, 200 personnes. Sans tambour, sans makelele. Papa Chéri amema plus de deux, amema bato ebele ntango akebeta babercy na ye. Wera n'en parlons même pas. Wera amema babale, amema, mema, mema, mema. Donc eloko ya sika eza te, sauf que depuis un certain temps, 10 ans passé awa, 10 ans, makambo bangulu eyaki nde problème ya visa ekomaki mpasi. Oyebi Wera ndenge asalaki démarche na ye, bapimelaki visa. Oyebi Wazekwa ndenge asalaki démarche na ye, Bapimelaki ye visa. Bapimelaki visa. Vieux Rambo, hein, ainsi de suite. Bapapa Chéri fai bakebeta bazénith par rapport à dossier ya bangulu nde bavisa ekomaki mpasi. En tout cas, ezwi temps ba 15 ans, baartiste na biso bazwaka su bavisa te mpo bamema bagroupe na poto. Ozo comprendre? Mutu oyo aye kozwa su bavisa ebele eza nde Fally. Donc ezwi temps, mais elingi oloba te ke Fally nde moto ya liboso azwi 56 visa. Non, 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 non. Fally kuta azwi 56. Papa Wemba azwa bavisa ebele, JB Mpiana azwa yango ebele, Were ebele, sauf vieux Rambo nde nana nayoki na lisolo ya ba 60 visa te. Oh, ndabi amema bato ebele. Non, nana nayoka vraiment te, po vieux Rambo mpe aza komema bangulu ta poto te. Vieux Rambo vraiment aza trop na makambo bangulu na mikili te. Mais alors, likambo ya Bill Clinton, oyebi ke babi eza soni, babi akweyisi bendela Wenge, mafala kozwele visa. Babi esala soni. Likambo ya soni eza te. Makambo wana yango ezoboma miziki. Bendela Wenge na ndenge nini? Fally aza moninga na bango, collègue na bango, baya bagénération moko. Totika kokabolaka, yango ezoboma ndule. Tokabolaka ke clan Wenge soki te, baya bamaster. Fally akotia mpe moninga coup de pouce, moninga mpe Ferre mpe akotia baninga coup de pouce. Awa sikoyo basele oyo bayembi Dynastie oyo Ferre aproduire, eza nango soni te. E bango na bango na Wenge, ça se comprend, ça se eza ndenge musique ya esprit ya Congo, ça se comprend. Mais sikoyo ke Fally Latino, Bili Wenge, Bili, ça fait un bout de temps azwaka visa te. Mais nga nazokomisa makambo bato bakoloba. Ezali soni. Bato wana baza bato oyo balingi Bili te, baza bato oyo balingaka Fally te. Yo yebi makambo yango musique ndenge akoma kokende. Fally kozwela Bili visa eza problème te, eza problème te. Problème eloko nini bokomisa yango grave? Mpo Bili bapoto yango akenda, kenda, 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 alongwe maison mère, basali le marqué, aye Kisasa, akendaka poto na ndenge na ye. Sikoyo soki Fally aza na facilité wana, yede mwana Mike azwele mbata mpo aza invité na ye, mabe eza wapi? Bayi bakobeta ntango bato bakolobela yango trop. Ata balobi na bango, ekoleka nango. Bili akotikala kaka Bili. Babi Bili ngula Fally. Problème eza nango te, mais yeba kaka eza bato oyo balingi, balingaka Bili te, balingaka mpe Fally te. Bango nde bakoloba biloko ya ndenge wana. Très bien, tokoma okoma na suki émission. Héritier Mvuk, nakotuna likambo oyo eza important. Ça fait un moment tomonaki Bina File asali carrière na ye. Nabesi masolo ya Bina File parce que namonaki mpe bozala barelation malamu. Tomoni mpe na suka bao bayebisa ntango quelques minutes, badisque wana abimiselaki biso awa, bazo apprécie yango, bachat na ye. Mais tomonaki aire moko akoti na baguerre, nde tolobaka baguerre na musique quoi, kosecharne na ndeko na ye Fabregas, oyo balobaka aza père na ye na musique. Mais en réalité, aujourd'hui, bato babi soki disque ya Bina File ezobeta te, c'est parce que akotaki na polémique ya ye na Fabregas. À ton avis? Bon, nga vraiment, mpo na nga, naza vraiment na avis wana te, naza vraiment na avis wana te. Peut-être ke okoloba ke disque ezobeta, mais eza na ampleur oyo badisque na liboso ezalaki te. Oza comprendre? C'est tout à fait normal, ezalaka nango na musique. Nango mpeso mpe exemple ya Papa Chéri mpe abimisi Balle de match, mais nandimi te ke Balle de match eza na ampleur moko na badisque oyo Papa Chéri abimisa liboso. Mais ningi koloba te ke Balle de match ezobeta te. Ezobeta nango, mais eza na ampleur na badisque abimisa liboso ezalaki badisque nyonso, batitre nyonso. Abetela biso basoyons sérieux. Basoyons sérieux. Abetela biso ba TH, je pense que TH, ozo comprendre? Donc eza vraiment l'impact nde moko te. C'est tout à fait normal, ezalaka nango na musique, ezalaka nango na musique. Bino afili abimisaki banzembo nde mosusu abimisaki liboso emarchaki mieux. Oyo abimisi tour oyo ezomarche, mais ezomarche comme ya liboso te. Mais mpona kolobaka mpona bapolémique na Fabregas, je ne crois pas, je ne crois pas ke bapolémique wana yango nde ekosalaka bato baconsommer ye te. Peut-être nde nasololaki na ye, baraison apesa ye nga par rapport à producteur oyo achangeaki. Producteur wana aza quand même na ndenge azokumbela ye, ozo comprendre, na makambo ebele. Producteur wana vraiment azokumbela comme eza contrat, donc il faut respecter ndenge producteur alingeli. Peut-être yango esali ke disque na ye ezala ndenge ya badisque ne oyo ya liboso te. Mais mpona kolobake par rapport ya polémique aye na Fabregas, nama na vie wana te. Très bien, tosilisi émission. Ok. Lelo bato bazolobake. Bato mingi baofingelaka bamusicien, bato eza bato ya Aigle notamment. Toti omona sere moko afingi mama ya Koffi Olomide, afingi ye makasi. Biso na babantu tozalaka, soki moko ya akufi, tofingaka te. Okoki kosala analyse sur la personne, mais kofinga, c'est autre chose. Également mpe côté ya Koffi, tomoni bandeko badefendaka Aigle bazofinga mama ya Aigle, ya Fally Ipupa, mama Moniko atika biso. Bandeko wana mibale, côté oyo moto azofinga mama ya Koffi mpo na Aigle, côté bazofinga mama ya Fally mpo na Koffi. Héritier Mvuka eza na quelques minutes mpo na koloba: est-ce ezoservir baartiste wana mibale? Tozomona ezoboma musique. Ezoboma musique, eboma musique makasi. Ngai naloba yango tout le temps, ngai nakondanaka nde baleader, mpo yo moko ma leader, ndenge ovandi wana, otali vraiment mutu na yo aye kofinga, mais ozosuspendre te. Donc quelque part ozosepela na eloko yango. Bazoli mpe na bavisa. Ozosepela na eloko yango, ozo comprendre? Koffi akovanda vraiment bo, atali balandri japonais, banyama corps, bato oyo bazalaka, oyo baza tout autour, baye vraiment, donc batandi mama Fally, mais baza na bango kaka bien na Koffi. Fally mpe côté na omona vraiment ke bajael, balexi, bato na ye tout baye basali oyo bakosala, mais baza na bango toujours bien na Fally. Non, eza démarche moko bien te. La moindre des choses, baleader wana faut bavandisa baporte parole, bayebisa bango, ezala côté ya Fally, ezala côté ya Ferre, ezala côté ya Koffi. JB, bango tout. Basala effort vraiment, bayebisaka bango: yaka kumisa artiste na yo, mais musique eza kofinga te. Oyo okumisi artiste na yo ndenge olingi, opesi beloge tout oyo yo moni okoki opesa ye, mais koyaka na nzela kofingaka wana, vraiment nde eza kitoko te. Très bien. Eza kitoko te wana. Peut-être côté wana tosenga na baleader ya baorchestre nde basala effort. Fally Ipupa, ndenge ozala na équipe wana to bajournaliste na poto, voi mpe ntango ovanda na bango, ozwa mpe ntango oyebisa bango. Oza na baactualité ebele, oza maka même na bamakambo ebele oyo wana. Ndenge moko mpe kota vieux na biso Rambo. Vieux na biso mpe Rambo asala mpe fort, asola mpe na bapeti na ye, batika bainjure. Ndenge moko mpe na baleader nyonso tout oyo batikali. Très bien. Et surtout basusu bavisa, donc c'est quelque sorte que baleader bazala bango courant, mambo bato na bango baza basala. Yango na oloba, donc quelque part bango encourageaka bango na bato zoba wana. Voilà, merci beaucoup. Pesa bambote no rapidement aussi émission. Ouais, napesi bambote na ngai epai ya Sam Kunku de London. Le nécessaire. Napesi bambote ebele. Michel Ochudi na London, Thomas Mbuya, napesi bambote. Eric Titi, napesi bambote na London, na ya Guinée baforce. Napesi Alexis Liaou, Yves Liaou, ya Sule Bwangala, Veshagito na Japon, na ya Dio Diogène, Dodi Mukamba na Suède, na Canada namoni Bebiche Minzunza na Jean-Jacques Lembe. Baninga na ngai mpe naza na bango, bagerda, baya Guillaume, bamatsuke, donc biso nyonso tous les amis de Patrick Muyaya, oyo nyonso bavandi, ba les amis de Patrick Muyaya. Toza kaka na kati ya bapourparler par rapport ya baélection yango. Moni tovandi base na biso ya kalamu, tozovanda na baya Guillaume, bapapa Romain, so tozovanda mpo tome kobeta kati ndeni tokokumbela masolo na baélection oyo ezoya. Merci beaucoup. Donc naa na mingi ya koloba te. Bato nyonso bayebi nga, napesi bango bango. Merci, Héritier Voki. Allez, c'est la fin de cette émission, amis téléspectateurs. Il y a des Banza London Télévision. Bolimbisa biso mpona makelele parce que tosala émission oyo libanda, toye na siège ya Héritier Mvuku. Je vous rappelle encore, bandeko ya Funa, oza na mposa ovote 476 Patrick Muyaya. Azala zala, azala zala. Donc ya biso na Funa ye wana. Donc soki bovote Patrick Muyaya, azala azala, ekosala biso plaisir. Les amis de Patrick Muyaya tout ya Funa, toza nsima na ye. Donc 476 numéro na biso yango. Topesa mingi chance na bajeune parce que napesi Patrick Muyaya kota aza bambote ebele. Napesi maître Nicole Yanza, napesi Simplice Mabiala, et puis napesi Eric Chikuma honorable, na petit na biso Jared na bino yango wana. Merci beaucoup. Topesa mingi chance na bajeune parce que bajeune baza na avenir ebele mpe baza na vision makasi. Yango nasengi na bandeko ya Funa, 476 Patrick Muyaya, 476 Patrick Muyaya ya mare Benoît. Topesi yo mbote soki otala biso, soki émission ekokomela, kosala biso plaisir. Merci na Sam Kunku le nécessaire, motema aime Kunku, les grands parents Die Bwanga, papa na Genovik akomisi mwana na biso Geno Bwanga Jika Futur Joka famille. Napesi yo mbote. Joli Zola, napesi yo mbote. Merci na sa, merci na ve na ngai maître Balina, très très fort depuis ba London City. Merci na Debrine original depuis ba London. Merci na ya Julie Castello. Merci aussi. À celui qu'on appelle Bob Kokisa ainsi que Yannick Yurapo, double viseur, napesi mbote na ngai epai ya maître Josué Bolemba, maître avocat, conseiller, manager Yalobaka. Quand on est beau, on est beau, mais quand on est jaloux, ah, on le restera toute la vie jaloux. Merci aussi à celui qu'on appelle topesi ye mbote, monsieur Buka Kokisa. Na bandela encore bandeko ya Funa 476 Patrick Muyaya, to voter parce que bajeune baa na avenir makasi mpona mboka na biso Congo. Allez, que Dieu nous aide. Allez, au revoir. De Banza London TV avec De Brino original. Original.